son monde à ténèbres o etelemaka mpona kobebisa losambo na biso ntango tobandi losambo yango etelemi ntango tobandi losambo yango eza pembeni mpoka na kobloke mpona koanile balosambo na biso eza kozwela yango bokonzi mpe koniata yango kodepouye koparalyse yango forme nyonso to ya distraction ya mvutema nyonso ya éloignement de grâce nyonso toza kobebisa yango na kombo na yesu kristo masiya na nazarete nkolo kamba biso bana libandeli kino na suka ya losambo oyo nzambe tobima balongi na kati ya losambo na biso ya tongo lelo parce que ozali au contrôle totondi obongo na kombo kitoko na yesu kristo masiya mokonzi mpe mobikisi na biso zwa lokumu kumisama nzambe papa na biso tokozwa bongo liloba na nzambe tokotanga bongo na kati ya mokanda ya Colossiens 3 versets 6 à 7. Nakotanga bongo liloba na nzambe na kombo Yesu Kristo mesiya na Nazareth. Totangi bongo. C'est à cause de ces choses que la colère de Dieu vient sur les fils de la rébellion, parmi lesquels vous marchez autrefois lorsque vous viviez dans ces péchés. Donc, verset 8. Mais maintenant, renoncez à toutes ces choses, à la colère, à l'animosité, à la méchanceté, à la calomnie, aux paroles déshonnêtes qui pourraient sortir de votre bouche. Tout ce qui va on des places au bon de la leçon kata kolelo verset kumibiso na kata mabondeli tozo pesa bongo nzambe merci place aux ali pesa nzambe merci rend gloire à Dieu pesa nzambe merci mama oza kolonga na kata na pongi ozo pesa bele nzambe merci ozo tomola be kombo oyo leki ba kombo nyonso oza ko lever kombo na ye lo bankolo na peso merci pour la privilège osali ngai na kati ya nkolo lelo nkolo kumama na yo tombama na yo mokambi malamu mobundi molongi liboso na yo moko azali te nsima na mosu akozala te ozali nzambe oyo alonga bondoki ozali nzambe oyo alonga liwa ozali nzambe oyo alonga maladi ozali nzambe oyo alonga soloka ozali nzambe oyo alonga nyonso eza ko tombola kombo na ote bien oza kopesa nzambe merci oza kolonga na kati na pongi oza komona monene na nzambe place ya uti na yo place ya komi na yo na place ya zokele na yo aza ko mériter louange aza ko mériter gloire aza ko mériter honneur yango yo pena elongo na basantu nyonso na kati ya radio télévision pe de soi bien le Seigneur to pesa e bongo merci to tonda nzambe na biso nzambe o alinga biso nzambe abatela biso nzambe o sélectionner biso to la parmi ba oyo ye abatela parmi ba oyo ye apambola parmi ba oyo ye abondelaka ozo pesa e merci longo na ngai nkolo to tondi yo to pamboli yo nzambe yo zali ekimelo na biso yo zali esimbelo na biso nanda ko zala lokola yo nkolo tozo pesa o merci na circonstance nyonso ne ya mabene ya malamu toza ko netola komo na okaka parce que ozali ya kashi na biso ozali nzambe atambaka biso ozali nzambe atambolaka na biso ozali nzambe abatelaka biso ozali nzambe alongisaka biso ozali nzambe azomonisama na kati na vi na biso na circonstance nyonso nzambe otika biso ta mokolo moko te nkolo na kati na pasi tomonaka yo na kati ya bisengo ozotalisa biso loboko na yo na kati ya kolala pongi ozobatela biso bine oza korendre gloire na nzambe na tonga lelo wana tiki yo na souffle de vie abimiso molongi na tonga lelo bine le Seigneur oza kotala o nzambe asali na kati na vilo banda kobota makino kokola banda age ozalaki mwana moke na kati ya libuma mama abateli o mingi bazalaki avorté mais yo ba avorté ote obotami bine le Seigneur okoli il y a 10 ans il y a 20 ans il y a 30 ans 40 ans 60 ans kino lelo nzambe azako kobana kobatela o moke bene nino kopesa nzambe na okopesa nzambe loko nini olopalata ya ye biloko nyonso ya ye pesaka kanzambe lokomo elongo na basantu nyonso kolo totomboli to pamboli o nzambe tokomemela o nini na tonga lelo kolo na bomoi tomemelo kaka oya biso matondo tomemelo kaka oya biso machanjoli ya kolumba solo kitoko liboso ngwenda bokonzi na yo place na yo vandi sabi pa bapaka tukumela na mine bavandi nous notela ngwenda bokonzi na yo elongo na ba 24 via elongo na ba 4 être vivant biso pe to lokola moto moko na kata radio télévision pe du soir na ba santu nyonso tuza ko sangisa oya biso machanjo tuza ko sangisa oya biso masanzoli tuza ko sangisa oya biso action de grâce tuza ko
wana kozongisa ngo ebala komata nkolo epai wana yo ovandi na kati ya ntongo lelo tikete adoration na biso tikete action de grâce oyo ekende kolumba solo kitoko liboso ya ngwende ya bokonza yo belemi oza kofungola monoko elongo na biso baso oza kofungola monoko oza kotatola monene na nzambe bolungu na nzambe place ezali place oyo ozali oza kopesa merci oza koeleve mongongo makasi belemi komona yango te lokola privilège komona yango te lokola eloko moko elelo par hasard kolomoka na ntongo mikolo nyonso belemi epesebeli motu nyonso te mingi babimi te na ntongo lelo mingi balamuki te na ntongo lelo mingi bamoni basi na bango te mingi bamoni mibali na bango te mingi batikali baveve na ntongo lelo mingi na ntongo lelo papa akufi basololi na papa te mingi na ntongo lelo mama akufi basololi na mama te bamoni epai bakundi papa te bamoni epai bakundi mama te bamoni epai bakundi ndeko na bango te belemela le seigneur belemela le seigneur oza kofungola monoko oza kotala monene na nzambe belemela le seigneur na kati ya circonstance nyonso rendre gloire à Dieu nzambe aza malamu nzambe aza fidèle nzambe alongola loboko na likolo ya ndako na yo te nzambe abateli baoyo ayo bandeko abateli oyo ayo mobali abateli oyo ayo mwasi abateli oyo ayo bana abateli oyo ayo molimo belemela le seigneur oza kotonda nzambe na ntongo lelo oza koeleve gloire na nzambe oza koeleve fidélité ya nzambe oza koyebisa ye ta miséricorde dira jamais ta fidélité dira jamais ta justice dira jamais toi qui avais promis d'être avec nous ta fidélité durera pour toujours ton amour durera pour toujours ezala moto moko takoza lokola yo toyebi nzambe mosusu te kaka yo nzambe nzambe oyo abatelaka soki opateli mpona libela totondi yo nkolo na bomoi topesi yo merci Seigneur Jésus po toyo comptabilise biso na kati ya baoyo baza na bomoi na ntongo lelo parce que lobaki je suis pas le Dieu des morts mais le Dieu des vivants topesi yo merci mpona bokolongono topesi yo merci mpona privilège topesi yo merci mpona sali oyo tshekata bandako na biso tozalaki bakufi tozalaki bato babongaki nzela bao bazangaki papa bao bazangaki soutien bao bazangaki appui bazangaki assurance nkolo tokimela epai na yo tozwa assurance tokimela epai na yo tozwa soutien tokimela epai na yo tozwa refuge tokimela epai na yo tozwa parapluie tokimela epai na yo nkolo obomba biso osipa biso nkolo na bomoi mokili ebwaka biso yo ndima biso mokili esundola biso yo pona biso mokili nata biso yo tombola biso mokili yina biso yo linga biso bele boza kopesa nzambe merci tombola kaka nzambe place ozali kosanga baloba kolobela nzambe te yebisa monoko na yo monoko na nga fongwama yebisa lolemo na yo lolemo na nga fongwama bimisa maloba pesa nzambe merci munoko mesala kotonga fungwamba pesa nzambe merci lolemo mesala koloba loba fungwamba na tonga lelo kumisala nga nzambe bele pesa commandement na munoko na yo pesa commandement na lolemo na yo pesa ngo commandement loba lolemo na nga kumisala nga nzambe na ngai munoko na nga kumisala nga nzambe na ngai mon âme bénit l'Éternel bele me ibisa monoko no pesa la nzambe lokomo munoko na nga pesa la nzambe na nga lokomo lolemo na nga fongwama kokanga mate fongwama kumisela nga nzambe na nga nzambe asaleli nga mingi nzambe abundeli ngai nzambe abateli ngai nzambe akangola ngai nzambe asombi ngai na makela mwana Yesu Christ Masia nzambe a restaurer ngai nzambe a relever ngai nzambe a guérir ngai nzambe a délivrer ngai nzambe a sauver ngai nzambe a pesi nga sali monoko na nga fongwama kumisela nga nzambe lolemo na nga baluka bimisa maloba na tonga no kumisela nga nzambe na ngai tombolela nga nzambe na nga wana mon âme bénit l'Éternel yebisa âme na yo lokola roi David abale koloba roi David aloba mon âme bénit l'Éternel n'oubliez pas aucun de ses bienfaits molimo na nga kobosana te bola monyoso nzambe asalela yo kanisa place nzambe auti na yo place akomi na yo place azako ke na yo mon âme bénit l'Éternel Dieu n'oubliez pas tous ses bienfaits merci Seigneur. Merci nkolo na bomoi nzambe oza malamu nzambe oza monene nzambe oza bolingo nzambe oza nyonso motuya nazalango nazanga nanga mbongo nazanga yo te nazanga nanga mituka nazanga yo te nazanga nanga bozwa sa mokilo me nazanga yo te nkolo na bomoi kozala na yo eleki kozala na mbongo kozala na yo eleki kozala na libala kozala na yo eleki kozala na mituka kozala na yo eleki kozala na poto kozala na yo eleki kozala na bakontrat mpe kozala meme na bamilliard kozala na mbongo na Yesu eleki nyonso kozala na yo eleki nyonso motuya ozali héritage na ngai ozali compte ya banque na ngai ozali patrimoine na ngai ya lipela nzambe ya bomoi merci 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 nkolo na bomoi merci nkolo na bomoi oza kosenga mawana nzambe na tonga lelo lisusu oza kosenga mawana nzambe kita na kati na ndako na yo
Nzamba mona o. Natonga lelo papa. Nzamba sélectionné. Natonga lelo mama. Le samono ekele pe ko mata na kata mokolo lelo. Wana totonga na kata Colossiens 6 à 7. Tobona libandeli ba yepsi biso. C'est à cause de ces choses que la colère de Dieu vient sur les fils de la rébellion, parmi lesquels vous marchez autrefois lorsque vous viviez dans ces péchés. Colossiens 6 et 7, bien le Seigneur. Natonga lelo beleme. Vous avez commis qui s'est liboso dans Zambé. Vous avez crier, pour implorer mawana Zambé, pour natina na vie na yo, pour natina na mokili mobimba, pour natina na famille na yo likolo, na ndako na yo. Mawana Zambé kita lelo na biteni nyonso wana. Bien le Seigneur. Mokili za ko pepa. Mokili za li poli bien le Seigneur. Na kati na mbindo, tokutami biso baso, na kati biteni o nyonso. Yango sekito singa mawana Nzambe. Na tonga lelo mawana Nzambe localiser biso. Mawana Nzambe ekita la kati na biso. Nzambe alimbisa biso bien le Seigneur. Na mokili o toza komona. Nzambe aza kotala ngo ekomi lokola sui o ezaki na Sodome et Gomorre. Sui o ezaki na Sodome et Gomorre kut eleki. Toza kosala mabe, tosali mabe koleka na Sodome na Gomorre bien le Seigneur. Nzambe ava boma Sodome na Gomorre. Aïsaki Abraham Kachiresh à mon serviteur Abraham, ce que je vais faire. Abraham a bondé là qui pour la terre libota naïe, ezaki na kata Sodome et Gomorre bien le Seigneur. Tokobondi la pele pour la terre na biso moko pepe na mabota pe na mokili mobimba bien le Seigneur. Na kata mboka otokomi na vie toza ko vivre siko péché comme seconde nature na biso. Masumu toza ko sala na tango elekina oya Sodome na Gomorre. Abomination et comme mode de vie. Bata homosexualité, na lesbienne, avortement, adultère, bata koteka même ba membre nzoto bato, basali usine ya production ba bébé. Bata koteka makila bato. Bata koteka ba organe bato bien le Seigneur. C'est à cause de ces choses que la colère de Dieu vient sur les fils de la rébellion, parmi lesquels nous marchions autrefois lorsque vous vivez dans ces péchés. Tantôt kino le loto ko kubala kata makambo. Kino le loto kuteme kata makambo. Yanto ko senga bongo mawana Nzambe. Ozo bondele longo langa bele mele Seigneur. Ozo fungola motema. Ozo ko senga mawana Nzambe na kata journal lelo. Yibisa Nzambe soki na bikuti na kata biloko o. Soki libota nanga ekutame na kata biloko o. Soki famille nanga ekutame na kata biloko oyo. Soki mboka onga na vana ke ekutame na biloko o Nzambe. Na tonga lelo azako bondela kaka lokola Abraham abondela king. Mano ekita. Na kata famille nangai. Mano ekita. Na kata ndako nangai. Mano ekita na libota papa nangai. Na libota mama nangai. Na kata litonga onga na sambelaka. Na kata na mboko onga na vandi nkolo na bomoy. Mabe eleki. Oto za ko sala. Oto za ko vivre. Masume komi seconde nature. Ko bomana. Ko yibana. Mibali na mibali baza ko balana. Basi na basi ba balani. Mutu abali mbwa. Mwasi abali moninga ne mwasi. Injustice na kati ya mboka. Masumu ekiti kino na bana otoboti. Moninga bena nkolo za ko fongola monoko. Oza ko talisa Nzambe na kati ya tongo lelo. Masumu toza ko lia na masumu toza ko mela na masumu. Baza ko se poisonner bango na bango. Kino na bana toza ko bota. Bana babote bina masumu. Bana batomokele biso baboti. Okangi mwana. Ofini mwana litoi mwana bengeli o police. Bana na biso to échoué ko éduquer bango. Likolo masumu biso to salaki. To planter, pe to transmettre masumu na biso pe mabe na biso pa ya bana na biso. Nkolo to sengi mawana kata tonga lelo. Mama ozo senga mawa pa na Nzambe. Mizeko Nzambe kita. Nzamba longola kanda na ye. La colère de Dieu sur les fils de l'homme. Sur les fils de la rébellion. Otokuta bingana ona tonga lelo. Nzamba longola kanda o zali sispani likola biso. Nzamba longola loboko likola biloko o. Likola abomination. Abomination comme mode de vie la biso. Tout à coup tambola na kata abomination. Kolata na abomination. Kosambela sous l'abomination. Mawana Nzambe kita na tonga lelo. Beleme senga mawana Nzambe. Miriko ya Nzambe localiser o beleme. Ozo senga mawana Nzambe pona ndako na yo. Ozo senga mawana Nzambe pona famille na yo. Abomination na kata na ndako no musique mokili. Na kata ndako no kotala ba théâtre mikolo nyonso. Na kata ndako no ba jeu vidéo. Na kata ndako no tala ka pornographie. Na kata ndako no masanga mela maka.
kolata biloko bilamba oyo mikuse misu na ba télévision mikolo nyonso makambo mabe abomination na kotambola abomination na esika tolalaka abomination na esika tokendaka na mosala toza kosala na kati ya bakompagnie ya bato ya misala otala directeur ya kompagnie azali pédophile azali homo likolo ya mpasi toza kosala na kati ya bakompagnie bileme mbongo toza kozwa salaire mbongo euti na origine ya misala mabe ya bailluminati na ntongo lelo toza kosenga mawa na nzambe fait étranger kati ya bandako tomemi toza kotambola na kati ya esika toza kotambola toza kosala na esika o mokolo kompagnie aza na ye mobali ya nyama abalana na moninga ne mobali mode ya abomination na kati na biso molinga bena nkolo kanda na nzambe eza kokita kati na biso paso kanda na nzambe efandi na kati na mboka oyo tozali kanda na nzambe na kati ya kompagnie tosalaka tomemi yango kino na bandako na biso kino na bambeto ya mabala na biso belemele le seigneur na ntonga lelo oza kobondela elongo na ngai oza kosenga bele misericorde ya nzambe ekita nzambe asala biso bolamu na kati ya ntonga lelo nzambe akisama likolo ya bana na ngai na boti likolo ya papa na ngai likolo ya mama na ngai likolo ya famille onga na uta likolo ya mboka onga na botama likolo ya pays d'origine na ngai nkolo abomination nkolo na kati na biso maona ekita na ntonga lelo papa senga mawa mama senga mawa toloneli bana basumu toboti bana na kati ya masumu bana baza kozwa kaka lokolo ya abomination kanda na nzambe eza kokita likolo ya bana de génération en génération na ntonga lelo tosenga mawa na nzambe nzambe alongoli loboko na ye nzambe apesi mokongo place volontaire nzambe eza te nzambe asalaka te nkolo kotika biso te tozali bana na yo na ntonga lelo topusami toza kopusana liboso na yo nzambe limbisa nzambe kotika biso te mama ozosenga mawa na nzambe na kati ya ntonga lelo oza kokrie epai na nzambe oza komemela ye ndako na yo oza komemela ye bana na yo oza komemela ye ekolo na yo oza komemela ye baboti na yo oza kobondela lokola abraham abondelaki mpo na tia na lote beneme oza kobondela mpo na tia na mboka na yo mpe lokola na kati ya ntongo lelo sala losambo elongo na ngai senga mawa na nzambe ekita likolo ya ndako likolo ya banda likolo ya baboti no mpe likolo na yo moko nyonso yo omema na ndako lokola fait étranger place yo osalaka belemele le seigneur place yo otiaka makolo oyo olataka oyo omelaka oyo oliaka nyonso ezali na origine ya abomination na kati ya mokolo lelo belemele le seigneur mawa na nzambe ekita mawa na nzambe ekita kati na biso belemele le seigneur na système toza kovivre système oyo mokolo etie biso système oyo mokili ememi biso eza contraire ya volonté ya nzambe bafaire suye biso na makasi baimpose biso vie ya mabe baimpose biso tokumamela satana baimpose biso tosalela satana baimpose biso tolia biloko ya ténèbre baimpose biso tozala envoûté baimpose biso tose prosterner na biloko oyo eza ya nzambe te belebele le seigneur kana na nzambe ekiti likolo na biso na ntongo lelo nzambe asala biso bolamu alimbisa bosoto alimbisa mbindo alimbisa ténèbre nyonso fuir nyonso tomemi na kati ya bandako na biso nzambe alimbisa bavortement alimbisa homosexualité alimbisa bafilme ya pornographie kolatala biso ya mabe na bandako na biso miziki na bandako na biso priere ezalaka te na bandako na biso adoration solo ezalaka te na bandako na biso kaka makambo ezanga ntina na bafeti na biso miziki ya mokili na matanga na biso miziki ya mokili belebela le seigneur maso tosala kaka mokili tongo poko totalaka biblia te tofandeli kaka makaba mokili yango nzambe akangi nyonso na tongo lelo mawa na nzambe ekita libisa nzambe longola kanda likolo na biso libisa nzambe longola kanda no likolo bana na biso likolo bandako na biso na kombo na Yesu Kristo poza kosenga siko makila na Yesu Kristo masia ebana kosopana na tongo lelo ebana kokule na kata ndako ekanga ba porte entrée nyonso weza kofungwama na tongo lelo makila daba senga makila esopana senga makila ebebisa biloko nyonso weza ya satana we polie ndako weza ya satana we bebisi bonzambe weza ya satana we fungola ba porte weza ya satana we mema abomination weza ya satana we retira loboko na nzambe weza ya satana we chamolili kata bandako na biso ozo senga be makila onyoso ya satana ebemi kanda ebemi colère ya nzambe na bandako na biso na mabala na biso likola bana na biso likola mboka na biso likola famille na biso ozo senga mawa na nzambe kitala kata tonga lelo pe makila nesu mesia bela ko couvrir
Et quand on porte la porte à libéla, makila na isu quand on porte une danse d'entrée wana, pour libéla, au nom puissant de Jésus de Nazareth. Na komone so Christ Masia de Nazareth. Vous avez renoncé à la vie wana, vous avez renoncé à la mystère à autres wana, vous avez renoncé à l'abomination bien-aimée, vous avez renoncé à la film à pornographie, vous avez renoncé à la télémabé, vous avez renoncé à l'engagement, à la responsabilité, à l'alliance nyoso, à pacte nyoso yo salam. Oui, mais ici quand ici quand mabé, au chaka kalokolo. Obi awanza bazate ochaka kalokolo. Obi eloko eza nzambe te ozwa yango chana ndako. Obi eloko eza bapekisa me otala kango kaka. Obi eloko eza masumo me oza ko continuer ko sala yango. Na tongo lelo oko renoncer na incrédulité. Oko renoncer na rébellion bien-aimé. La rébellion c'est la sorcellerie. La rébellion c'est la désobéissance. Et la désobéissance est plus que la sorcellerie. Natonga lelo zo boni le longo la ngai vous avez renoncé na rébellion nyonso ya kozanga kotosa mongo nzambe na renoncer na rébellion nyonso contre la parole de Dieu na renoncer na molimo wa résistance na renoncer na molimo wa incrédulité na renoncer maman renoncer papa renoncer na koboya kotosa liloba vous avez renoncé na ko résister la liloba vous avez renoncé na incrédulité na mutu makasi bien-aimé renoncer na onoso za ko sala za ko tuka komona nzambe oza ko sala e bendi kanda nzambe oza ko renoncer nango na tomba lelo na kombones mesia oza ko na renoncer na boy ko tosa mongo wa satana na boy posa mokili na boy ba posa nzoto na boy ko sala na satana na boy abomination na boy ko benda kanda nzambe na katanda kunanga na boy ko benda kanda nzambe dikola balanga na boy ko benda kanda nzambe na kata vilanga be oza ko boya ko benda kanda nzambe oza ko renoncer na tonga lelo oza ko na boy ko attirer la colère de Dieu. Je refuse d'attirer la colère de Dieu en désobéissant à sa parole. Je refuse à attirer la parole de Dieu en faisant ce qui est le contraire de sa volonté. Je refuse d'attirer la colère de Dieu en marchant dans l'incrédulité, en marchant dans la résistance, en marchant dans la rébellion. Na boy cause à la rebelle, au nom puissant de Jésus. Na renoncer cause à la rebelle. Na kambona Yesu Christ Masia de Nazareth, au nom puissant de Jésus. Puis que quoi les bandoto non se mabé. Bandoto camouflage nyonso, bandoto sabotage nyonso, bandoto menace nyonso, bandoto nyonso oppression, bandoto nyonso yaba attaque osobodelo longo na ngai na kombo na Yesu Christ na kiko bebisa parce qu'il était qu'il a kata mokana ya Daniel 5:9 que les songes soient pour tes ennemis et que leur explication soit pour tes adversaires. Yangona tongalela, bena komone so Christ, nekiko brisé, l'alliance niance, oui fala bakila butalelo, na katamai, na katamboka na botaba, l'alliance niance, na bakoko bakufa, alliance niance, na kindokia famille, alliance niance, na milimo bakoko, alliance niance, oui salama na bapongi nanga, oba renouveler, oba renforcer, na butwalelo, na katakolesanga, na butwalelo, na katako sokola ebale na butwa lelo epanga na kutamaki na painga na potama na zakolia epanga na kutamaki na bandoto langa na kata feti na brise alliance wala oba renouveler lelo oba renforcer papa za ko brise alliance na maladie na brise alliance na liwa ba renouveler lelo na kata bola lepongi okutamaki na kata morgue okutamaki olati bilamba pele okutamaki ozokunde bembe brise alliance wala papa brise alliance wala mama oba renouveler na kata butwa lelo baby saba alliance ba renouveler la liwa ba renouveler la maladie baby saba alliance ba renouveler na molimo wa divorce na kata bandoto olotaki na butu obungisi baga mariage na kata bandoto olotaki na butu papa soli photo ya mariage brise alliance wana alliance ya mariage panzani baby sango papa uza ko brise ba alliance na célibat alliance na divorce alliance na fausse couche na butu lelo olotaki makila esopani na kata bilamba alliance nyoso salamaki na ba fausse couche na ko brise brise ba alliance nyonso alliance na molimo nyonso molimo handicap na butwa lelo olotaki balakiso fauteuil roulant balakiso ba beki oza ko brise alliance nyonso na molimo handicap na kombo spécial brise alliance à sorcellerie basali sona paralysie basali sona AVC oso brise ngo papa oso brise ngo mama par la puissance de la parole par la puissance de nom de Jésus brise alliance nyonso batali sona butwa lelo au nom de Jésus oso brise ngo papa oza ko andile ngo mama oza ko boya ngo mama na kombo spécial
au nom puissant de Jésus, pour que nous brise, par malédiction, ou va renouveler, par malédiction, ou va renforcer, Nabutwalelo, Nakatabandoto, ou a Kolongolango, Longola malédiction, ou va renouveler, Longola malédiction, ou va renforcer, malédiction, Yako Telengana, malédiction, Yako Zanga Mwana, malédiction, Yako Zanga Musala, malédiction, Yaretara Kobota, Yaretara Kostala, Yaretari Nyoso, Olota Karabutu, Orate Bise, Nabutwalelo, Olotaki, Orate Avion, Nabutwalelo, Orotaki, Orate Tre, Ezabilembo, ya malédiction arrêtale, Badako Brisango Mama, Badako Brisango Papa, Uzako Brisango, Longola Yango, Nicolas Ndotonayo, Longola Yango, Nicolas Bisalayo, Longola Yango, Nicolas va projet nayo, brise malédiction, ya no avancement, ya no accomplissement, brise malédiction, on va renouveler, va renforcer, Nabutwalelo, Poyo Tikala Kakabongo, Poyo Manako tourner Aaron, Uzako Brisango Mama, Uzako Brisango Papa, Uzako Longola Yango, na combo na eso clito masia de Nazareth. Peke ko ligote tiko, ko lieba, pouvoir nyoso, ba esprit nyoso, ou pesa ka malédiction pouvoir, ou pesa ka alliance pouvoir, parce que ça là esprit na sima, ya ko pesa ka yango pouvoir. Ozo bondi le longo nangai, ozo ko wana kombo na eso clito masia. Wana koma wana kacha mache 18 ona kanga wana babele ekanga melikolo na kombone soklito na keko ligote ko paralyser milimonio so bondoki ba demonioso oui pesa kaba alliance na malédiction pouvoir na kacha vilangai na zako ligote na zako paralyser na zako ligote na zako paralyser na kombone smesia na silisi pouvoir na bino na silisi ngwera bino na tangalelo na pebisi makasta bino na pebisi autorité bino likura nzoto Likura ndakunanga, likura vinanga, na kombo na Yesu Kristo Masia na Nazareth. Peko bela la siko moto na Nzambe. Ozo senga moto longo la ngai. Moto bana kokita bana mutukile makolo. Yako tumelo konyoso. Uyo leki na bandoto. Iloko uyo meleki na bandoto. Iloko ba bakisi. O baloni. Eza la semence ya mobala buto. Ya mwasi ya buto. Eza la dépôt. Eza la hôtel. Eza la point de contact. Eza la point de contrôle. Iloko ba kotisi. Iloko ba bomba. O ba landelaka. Ba teki na bandoto. Eza la kata nzoto na. Oza kolibere siko moto na Nzambe kita siko. Ozo senga moto na Nzambe kita. Le feu de jugement. Et bien, kokita bana motukile bakolo. Ya kotumbele konyoso. Ozo bondelo longo na ngai. Elo konyoso za yote Nzambe. O ba kotisila bota elok. Na eloko na liake. Na eloko na melake. O kotina nzela bosangane. Na mwasi aboto. Elo konyoso ba beta kinga. O ba kotisika ngai. O za kachi na ngai. Po ebongo na maladie. Po ebongo na cancer. Po ebongo na fibrome. Po ebongo na fixe. Po ebongo na kyste. Nyoso ba kotisi. Nyoso ba pakolinga. O nyoso ngana nyataki. Eza kacha misopo. Eza kacha makila. Eza kacha mikua. Eza kacha misudi. Holy Ghost fire. Moto kita. Moto purge. Moto kita. Maman osa kobondela. Papa osa kobondela. Osa konigisa makolo. En tapant les mains. En touchant les ventres. Et le kona epima. Et le kona etikaka. Et le kona kepima. Et ça la purge. Et ça la purge. Par le nom de Jésus. Et ça la brûler. Par le feu. Le feu, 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 feu. Le feu, feu, feu. Et le kona eyandoka. Et le kona epima. Où est ça la michopo. Où est ça la mikua. Où est ça la cerveau. Où est ça la mosuni. Où ngana liaki. Où ba kotisi. Où ba pakoli. Et ça la microbe. Et ça la infection. Et ça la semence. Et ça la virus. Où ba kotisi. Na katabolali. Et ça la purge lelo. Et ça la katieu. Et ça la purge lelo. Et ça la effaquer. Beleme bogisa. Beleme beta makolo. Où ça ko beta baboko. Et ça la purge. Et libéro lelo. Et bimasiko kaka. Et libéro kiko. Et ko vandate. Où ça ko banzoto langa. Oko bombate maladi wana. Oko bombate semence. Oko bombate biloko wana. Biloko lo sona liaki. Ongana melaki. Yamvutema na bandoto. Et puis masiko kaka. Et puis maselelo. Et ça la purge. Et libérer galelo. Et ça la évacuer. Et libérer galelo. Par le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Vous avez conscience siko. Manifestation siko. Ya bandoto kitoko nyoso. Ozambala kisayo. Bandoto a gloire. Bandoto a élévation. Bandoto a percée. Bandoto a guérison. Bandoto a témoignage nyoso. Bandoto a professeur kitoko nyoso. Ozambala kisayo. Kino lelo omona eko kisamate. Natonga lelo. Okobonde lelo ngo langaye. Oza kubana kombo nesmasia. Nkulu naza kosenga. Manifestation. Ya bandoto nyoso. Bandoto a bilaka. Bandoto a promesse. Bandoto a kitako. Bandoto a élévation. Bandoto a guérison. Ongana mona. Il y a 10 ans. Il y a 5 ans. Il y a 20 ans. Ongana monaki. Na butwa lelo. Na sengi manifestation.
nasengi accomplissement, nasengi réalisation ya bandoto wana, naboyi kobala bandoto, naboyi kobota bandoto, naboyi misala bandoto, naboyi voyage ya bandoto, nasengi manifestation, nasengi na mona bebe wana, nasengi na mona libala wana, nasengi na mona na misu na ngai, na kombo de Messie, nasengi accomplissement, nasengi réalisation, bandoto wana ebota misuni, bandoto wana emona na misu, na kombo de Yesu Kristo Masia. Que vous soyez au contrôle. Allez, maintenant, que vous soyez au contrôle. Je dois contrôler la journée de l'homme, maman. Je dois contrôler la journée de l'homme, papa. Vous savez que je dois contrôler. Vous savez que je prends les contrôles. Je contrôle à 6 heures. Je contrôle à 7 heures. Je contrôle à 8 heures. Je contrôle à 9 heures. Il y a 10 heures. Il y a 11 heures. Il y a 12 heures. 14 heures, 15 heures. Vous savez que je dois contrôler sur la bande. Banda que je dois contrôler la va et vient. Il y a ma navette, il y a ma déplacement sur maman. Vous savez que je dois contrôler ma rendez-vous. Je dois contrôler le procès et la tribunal. Je dois procès à entretien. Je dois contrôler entretien, je dois contrôler ma déplacement, et la coquena bloc opératoire, au kende, wapina kata, sada kushema, vous avez contrôlé la manso, la kata, journal, l'or, manso, et la contrôlé par les saints et plus vous avez conseillé ma ange n'ensemble, ba devancer yo, ba fongola ba porte, ba devancer yo, ba longola ba obstacle, ba devancer yo, ba longola ba danger, ba devancer yo, ba kota va au kota, ba leka va au leka, vous avez conseillé ma bien-aimé, senga intervention ba ange, ba accompagner yo, ba déléguer yo, balongola mitamo, balongola ba piège, balongola ba barrière, ba débloquer nyonso, ou ba bloquer, liboso na yo, senga renfort, senga intervention, ba ange ba accompagner yo, oso bode longola ngai, kona sengi ba ange to ba accompagner ngai, ba leka avana leka, ba kota avana kota, ba longola ba obstacle, balongola ba barrière, ba débloquer ba porte, ba fongola o nyonso, ezako kangama, ponga na kota, na bimana elonga, ponga na kota, sans problème, ponga na kota, sans opposition, ponga na kota, sans accueil, ponga na kota, sans audience, n'attends aller là. Vous avez connaître réserver le journal là. Vous avez la réserver le journal là. Et ça journée na ngaya gloire. Na réserver le journal là, na kanjongo na maboko na ngai. Na réserver le journal là, et ça journée na koseka. Journée na kobela te. Ba coup de fil ekozala mabete. Ba courrier indésirable ekozala te. Na réserver le journal là. Et ça journée il y a élévation. Il y a contact qui toque. Et ça journée à qui mena moté manangai. Et ça journée on a glorifié Nzambe. Et ça journée on a kozwa makambo kaka ki toque, ba nouvelle kaka ki toque. Bana tongo kino pourquoi na réservé yango na kombo de Messia peut-être ko senga faveur ya Nzambe délocaliser yo maman papa peut-être ko senga faveur ya Nzambe se manifester et tambola no place ko tambola na kacha journal l'homme bana na yo mosi na yo faveur ya Nzambe landa bango faveur ya Nzambe lata bango bande ko batana libota partout bande ko bat pousser tata mosi mama leki peut-être ko senga bango pe faveur ya Nzambe ba faveur ya Nzambe pe sa bango ya kolia faveur ya Nzambe bomba bango faveur ya Nzambe la bango mamozo pondela papozo pondela c'est ka faveur ya Nzambe c'est la différence entre les faveur ya Nzambe qui t'a décollé libota langai lokola Abraham sanga qui pour la bande kolona Sodome et Gomorrhe abondaki pour la na Lot kolona singi na kata tonga lelo faveur de likola mosi na ngai likola famille mosi na ngai likola belle famille na ngai likola bana na ngai ya tata mosi na ngai banoko na ngai faveur na yo likola ba camarade na ngai nyonso tokola kina bango na kat na mboka faveur na yo bele senga faveur na Nzambe likola bana na ngai faveur na Nzambe etambola na ngai et pour que na kata komata na métro na kata komata na ba bus na kata kokota na autoroute faveur ya Nzambe ezala manifeste na kata journal lelo na kombo na Yesu Kristo Masia au nom puissant de Jésus na kombo na Yesu Kristo Masia na Nazareth uzako senga bongo makila na Yesu Kristo Masia ezala appliquer likola biloko na nyonso likola bilamba likola vola mutuka na yo likola ba congélateur likola frigo na bilei nyonso kolia journal lelo na verre yo komelela mai na sani na balutu uzako senga makila na Yesu
Vous avez appliqué ma kila nesu mesia. Ils en avaient dossier là. Appliqué ma kila nesu mesia maman. Seigneur be ma kila ils en a elembo likola ndakuna ope. Ozo bonde le longo nangai. Kono za ko appliqué ma kila na. Likola porte nanga ndako. Likola boîte à lettres nangai. Likola ba ponya mutuka nangai. Likola bana nanga basi. Bana nanga mi pale. Za ko appliqué ma kila. Maman appliqué ma kila. Na bino ko ngana kolia. Na appliqué ma kila. Na basali na kolela. Na appliqué ma kila. Ma kila nesu mesia. Likola vola mutuka nanga. Likola motera mutuka nanga. Makiane Masia, Eboma Bananangai, Maman Senga Makila, Papa Senga Makila, le sang de l'agneau, le sang de Jésus, et à la couverture, et à la parapluie, Nicolas Ndakunangai, Nicolas Moisinangai, Nicolas Bananangai, Makiana O Yesu, et Bombangai, Makiana O Yesu, et Finika Moisinangai, Makiana O Yesu, et Finika Bananangai, Makiana O Yesu, Nicolas Balandinioso, la télévision paix du soir, Natongo Alelo, Makiana O Yesu, et Finika Babota Nyoso, Nakata télévision paix du soir, et Finika parents nyoso, ma famille nyoso, bazala mboka, makane Yesu Christ Masia, ezala elembo, Nicolas na biso baso, makane Yesu Christ Masia, et protéger biso contre ba danger nyoso, makane Yesu Masia, et rendre biso inaccessible na kata tonga lelo. Vous avez possession, vous avez possession de déplacement na onoso, vous avez possession de place au côté de ya métro kokota, ya biso kokota, et pas ko kana autoroute, na bureau no musala, na place au teka kana zando, place au kota balelo, bana ko joa possession mama, vous avez posséder place là par la foi, vous avez possession, pas de danger, pas de contradiction, place na ko tama kolanga, na ji possession, mutamo ezalate, na ko kwete na piège. Nakokanga wana fierté na tonga lelo. Vous avez joie possession maman, joie possession. Bazela yoko lekana, joie possession. Et pas yoko contre la bisque, joie possession. Ya bis yoko mata, joie possession. Ya métro yoko mata, joie possession. Ya train yoko mata, joie possession. Ya tramway yoko mata, joie possession. Ya train ya retour, joie possession. Ya métro ya retour, joie possession. Ya bis ya retour, joie possession. Bien aimé le Seigneur, ya autorité kokende, joie possession. Ya autorité joie possession maman, joie possession papa, natongwa lelo, joie possession, et c'est à côté matama makolo, joie possession, ya magasin kokota, pour la kosala ba course, joie possession, et de la kokena na boulangerie, joie possession, okena kata poste, joie possession, et pas au côté matambe, joie possession, na kombo na Yesu Christ Masia de Nazareth. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci encore pour la protection. Merci parce que vous pouvez son possession de la cognoso. Et plateau zali. Toko tombo la bongo ma boko na biso. Et pas une colo zali. Toko senga bongo mawana nzambe. Pe toko bele la makila na Yesu Christ maseki na ko kita. Likolo batu nyoso. Bana nzambe nyoso. Ba santu nyoso. Bakuta mina bo kilimo bimba. Bo bazali déjà vulnérable. O bakuta mina kati ya bambishe. O bakuta mina kati ya maladie. O bakuta mina kati ya calamité. O bazali déjà ba victime. Ya ba attaque likolo rébellion. Likolo bo tomboki. O kana na nzambe se kiteli bango. Watu utaki kutanga na mokona na nzambe. C'est à cause de ces choses que la colère de Dieu et descendre sur les fils de rébellion. Donc, bon Dieu, le monde na yo. Donc, plaider kaka makila na Yesu Christ Messia. Nkolo atala bana na ye baso. Na se makila o yesopana. Nkolo a retiré kana na ye. Likolo makila o yesopana. Ozo bon Dieu le longo na ngai. Likolo boto moko to ko bondela. Nkolo to ko senga na kata tongo lelo. Et longo la balandi nyonso tu a radio télévision peni so nzambe. Ko senga bele makila mo na o Yesu Messia esopana nkolo na ba moy. Obana kotala bana na baso ya basi na mibale na mokili mobimba o lelo bazali frapper likolo ya colère na yo bazali frapper à partir ya rébellion bango basalaki talela bango na kata tonga lelo bena sa makela ya mwana o Yesu Christ Messia ozo bondela bele mena le Seigneur oza ko supplier nzambe tala bana na nyonso talela bango na sa makela o Yesu pana na ngoma na Golgotha makela o Yesu pana pona tina na bango pe lokola nkolo makela oyo zipa bango makela oyo nkolo na bomoye ezala bongo
garantie à bosomi na yo. Et dans la bongo garantie Seigneur, il y a protection dans le kolo bango kolo. Lembisa kanda na onkolo. Retirer kanda na olikolo na bana na onkolo ba moye. Likolo makila iso pana kolo. Mana ekita Yesu. Likolo milimo na yo, milimo oyo eza ya mona na wasumba chango na makila ya talo. Makila Yesu iso pana pamba ten kolo. Makila Yesu iso pana pona tina bango pe lokola. Pona tina biso ba rebelle. Tete makila oyo somba biso na tonga lo. E bomba biso elembisa kanda na onzambe na tonga lelo komona biso tenkolo kotala mabe na biso te metala makila ya mwana na Yesu Kristo Mesia papa ozo bonde longo na ngai mama ozo bonde longo na ngai ibisanza metala makila na Yesu Mesia kanisa makila eso pana pona biso tala biso na sama makila ona na tonga lelo tozala épargner na colère na yo tozala épargner nkolo na kanda na yo oyo eza kotepa tepa na mokili mobimba na kombo Yesu Mesia peto ko senga mwana nzambe kita nzamba kanisela ba oyo nyonso baza kolala na balabala bazangi pesa kotia motu na kati na ntango oyo bamigrant oyo baza kolala na batante baza kolala na baterase na mama oyo ngai na toza na kati ya bandako na bahlm baza kolala na kati ya balogement ya fortune na kati ya ntango oyo bazangi na ya kolia na ya komela na kati ya ntango oyo na bao baza na kati na mboka na bao baza na poto belemele le Seigneur me ngai na oyo tanto tozwi mwale kwa kolia ya komela congélateur eza kotonda tokanisela bango ata tozongi kopesa bango ata tozongi moya komona bango me na nzela losambo na biso na tonga lelo tokanisela bango na nzela losambo oyo okobondela elongo na ngai ozoyebisa nzambe nkolo souviens-toi de Démini souviens-toi na baindigent baza na kati na ntango oyo baza kolala na batante souviens-toi na baoyo bavandi na baterasi bazangi mokanda na ntango oyo pasi na bango kolela na bango kolenga na bango nzambe kanisela bango mona bango ba enfant de riz bana baza kotamba na balabala babitike papa azate mama azate bana baboka na balabala baza kotambola partout na kati ya mokili bomba pendant ces moments de confinement baza kotengelanga belebela ya Seigneur protection na bango na kati ya ntango ezali yo ba veuve ba orphelin ba orpheline protection na bango na tongo onkolo tozangi ya kopesa bango tozangi ya kokabela bango mpe tozangi place ya kobomba bango me yo nzambe nkolo milimo papa kanisela bango mama oza kobondela papa oza kopondela papa mibosana na tonga lelo mibosana na bondela mpona baoyo baza kosouffrir bondela elongo na biso nzambe ase souvenir na bango na tonga lelo losambo wana esala mosala losambo wana ebota mbuma losambo epolaka te nzambe kanisela bango nzambe mona bango place bazali prends soin na bango souviens-toi parce que bazali milimo na yo na kombo na Yesu Christ merci na Nazareth au nom puissant de Jésus poza ko bisa nzambe na tonga lelo nzambe afungolo miso ya molimo na tonga lelo afungolo miso ya molimo oyo ekangama likolo ya masumu moyo omona plan satana te moyo ozo bandoto kitoko eza te moyo ozo ba révélation eza te le diable est en train de se surprendre diable aza ko surprendre au mikolo nyonso parce que oza miso ya kokangama omonaka ba révélation te quand Dieu parle toi tu n'écoutes pas ayiba ko bandoto ayiba ko ba vision masumu ekangaka ba vision masumu ekangaka ba révélation na tonga lelo okoki kosenga na tonga lelo nzambe afungolo miso wana ozobondela longo na ngai nkolo nasengi na tonga lelo nkolo fungola nga miso ya molimo oyo eza kokangama likolo ya masumu likolo ya bitalatala biloko mabe na miso na ngai likolo ya bilobaloba likolo ya distraction ya télévision nkolo nazoka susu bandoto na butu te nazoka susu te ba révélation nazoka susu ba direction te ni ba orientation divine likolo ya masumu nkolo limbisa ngai mpe fungola nga miso nkolo namona ba révélation bana lelo namona kozwa ba vision namona kozwa ba direction namona kozwa ba orientation na miso na nga nkolo nayiba plan banguna na nga nyonso baza kosala nayiba ba projet baza kobongisela nga na molili nzambe namonaka ndenge baza koyela nga na butu namonaka elongi ya mobali ya butu ndenge ayaka namonaka ba complot baza kosala na kindoki na ba réunion na mboka nkolo lakisaka nga pla banguna na nga nyonso namona ngo bana lelo nkolo fungola nga miso place ozali na kobondela mpona tia na osiko simba kaka miso yo ozoka suba ndoto te simba kaka miso bayeba ba révélation simba kaka miso baza kosala ba complot mikolo nyonso konte vino omonaka eloko moko te
Tu supplies tous les jours parce que tu vas bomber au miso, aux informations, parce que le diable travaille avec l'information. Toi, tu n'as pas l'information de ton avenir. Tous les jours, vous avez supplie, supplie, mobile à Kimindako, supplie aux yeux malades, supplie, balé son abotou, au monde raté, ni mobile à botou, ni moi sabotou. Je prie pour toi. Et tu as l'air Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, Nkolo Nazako Kaka, le Kola Moussa, les 4 Nabilanganayo, Nakata Tongolelo, Kobo de la Pona Maman Moko, Pona Papa Moko, ou à victime à aveuglement spirituel, Nicolas Masumo, Nkolo Kisa Mawana, on a 4 Navina Natongolelo. Ça l'a eu grâce. Président Kopé sa ordre, Misu Oe Kofa, Misu Oe Kangama. Oui, c'est pas par les couleurs masumo et banako fongo masiko na kombo na Yesu-Kristo na longoli bande bakanyo na miso na longoli eteni ya ilamba basipo na miso pena ko vakie pe kolongola putulo babako na miso pozo ka révélation te na longoli ngona kombo na Yesu-Kristo mesia ale banako joie siko ba révélation banda botolelo banako simba ba vision banda botolelo banako simba siko ba directive ba orientation divine kwa na tango noso banako capter yango esprit moko ta ko ibo bandoto esprit moko ta ko botolo ba révélation na fongolo miso sikoyo na fongolo miso ba révélation na fongolo miso ba vision na fongolo miso ba rêve na fongoli o ba bomaki na fongoli o ba kangaki na fongoli yango par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur Jésus-Christ. Bien-aimé, Bible a ici sur Actes des apôtres 28-26. Va vers ces peuples et dis, vous entendez de vos oreilles et vous ne comprenez point. Vous regarderez de vos yeux et vous ne verrez point. Bien aimé, c'est la base de ces paroles. Natonga lelo, oko pesa bitindo, na matoi na yo, pe na misu na yo, oye sala kalisusu te, eza activé sikoyo. Na kombo de Messia, ozo bonde le longo langai, nkolo, naza ko bonde na tonga lelo, à la base, elle est pesi biso na carte acte 28-26 nzambe. Ngana za la victime te ba aveugle, na za la victime te bateau ayo kakate. Na tonga lelo, naza ko déclarer, na ko ko yoka, o nzambe lubaka. Na bala ko mona clairement, o nyonso batama. Na bala ko mona nyonso tu. Eza na de ténèbres. O eza sima na ngai. O eza sima ba circonstance nyonso bana lelo na ko comprendre. Na kombo na Yesu-Kristo Masia na Nazareth. Ozo senga nzamba fongolo miso. Ozo senga bana lelo nzamba bana ko pesa éclairage, ba explication makambo nyonso, ya ba circonstance nyonso, bana ko comprendre nyonso tu oyo mona kate bien le Seigneur. Oyo kakate bana ko yoka ngosiko na molimo na kombo na Yesu-Kristo Masia. Au nom puissant de Jésus, bana ko recevoir ba ainsi dit l'Éternel. Bana ko recevoir ba instruction nzambe tango nzamba za koloba obana ko yoka bona ko comprendre nini nzamba lingi nini nzamba lobi na kombo na Yesu Christ Messia. Peut-être ko bondela nzamba peso makoko bana ko distinguer voix na ye oba ko distinguer voix ya satana na voix ya nzambe ndenge nini nzamba lobaka ndenge nini satana lobaka ndenge nini pe mongongo mutu lobaka oba ko distinguer trois sortes ya voix na tonga lelo. Parce que Dieu ne parle pas pareillement avec le diable. L'homme ne parle pas pareillement avec Dieu. Trois voix différentes. Selon ce qui est écrit dans 1 Samuel 3:10, le belati Samuel a quitté. A compris qu'il langage en Zambété. Mais à partir de 1 Samuel 3:10, Samuel a dit qu'on comprend les voix en Zambé. Alors dit, parle, car ton serviteur écoute. Natonga lelo eza lo sambo pona tina na yo pona tina na ngai. O comme ça nzambe natonga lelo nkolo luba na koyoka yo. Parle car ton serviteur écoute. C'est la base de cette parole. Oko senga nzamba peso capacité. Ya ko capter quand il parle. Ya ko reconnaître voix nzambe. Ya ko reconnaître langage nzambe. Ya ko distinguer quand le diable parle et quand l'homme parle et quand Dieu parle. Ozo bondi le longo nangaye na kombone so Christ Messia nkolo na sengo na tonga lelo capacité ya ko reconnaître voix na yo parce qu'il est écrit mes bébés entendront ma voix dans mes fongola mato bana lelo na bana koyoka ndenge yo lubaka
na sosola mongongo atana musika atana bandoto atana circonstance atana voix audible na bana koyoka quand il me parle nzambe na yoka na comprendre na retenir ngolo pesa nga bakoki salanga grâce na ba tango sasa za koloba na ba e ozali mongongo nzambe te o eza mongongo satana nzambe fongola ngai mayele fongola nga grâce na bana lelo na distinguer elobeli ya moto na distinguer elobeli ya satana pe na distinguer elobeli na yo nkolo na ngai parce que nazali brebis na yo Yobaki, mes brebis reconnaissent ma voix. Na reconnaît tes voix no banalelo. Na sala ba RRT, na sala ba faute. Na ukatanga ko benganga na répondre. Tango ko pekisanga na tosa. Tango ko lobelanga na recevoir message. Merci Seigneur Jésus. Merci kolabo moi. Bien-aimé le banata me pesi biso na kata. Luc 8:10. Il répondit, il vous a été donné de connaître les mystères du royaume de Dieu. Mais pour les autres, cela leur est dit en parabole. Enfin, qu'en voyant, ils ne voient point. Qu'en entendant, ils ne comprennent point. Béni le Seigneur. Natonga le loko bonde la longo nanga sur la base de cette parole. Béni le Seigneur. Nzamba peso ma koki parce que ça fait promesse na yo. Ozala mutoko ba mystère ya Nzambe. Ozala mutoko ba mystère ya royaume des cieux. Les plus cachés. Ozala bombela pour la tena na bana na yo pe bana ko yeba yango ozala kidiba te. Ozala hors réalité te. Po ozala hors près Nzambe te. Ozo bondele longo na ngai. Nkolo na kombo na Yesu Christ Messia. Naza ko senga désormais na tonga le Nzambe parce que promesse ozali pe pour la tena na ngai nkolo. Na comprendre le mystère du royaume de Dieu. Mystère au batako qui va comprendre kate. Baza ko comprendre ni signe ni le temps. Mais ngana zala o kozala na kati. Ya ba o ba bénéficier promesse o. Na ba na ko yeba nyonso. Na ba na ko comprendre quelle est ta volonté. Quelle est la largeur, quelle est la profondeur, quelle est la hauteur. Na ba ko tanga signe ya tango to komi oyo. Na zala ko tala air selon l'esprit. Parce que le temps est mauvais. Parce que nous sommes dans les derniers temps. Fongolanga miso. Na kombo de Messia. Na ko bondi la pona tia na place osali. Nkolo za ko bondi la pona tia na bana na basu. Bazana biso na katali na tonga le long kolo. Au milieu baza ko sosolate. Les signes et les temps. Mais pourtant tout a été écrit dans la parole. Mi baza ko comprendre okaka lokola parabole. Mais na tonga le long kolo oyebisi biso na kata mokona Luc 8:10. Il vous a été donné de connaître les mystères du royaume de Dieu. C'est que na tonga le long baza ko libérer ce corps l'onction pour comprendre le mystère du royaume de Dieu maintenant et quitter la aussi place aux alliés. Reçois cette onction maintenant. Reçois cette onction de comprendre les mystères du royaume de Dieu et quitte à siko. Olongola kata kidiba ekita siko olongola kata kote pate papa kalisi ekita siko et fongolo mémoire et fongolo entendement et fongolo compréhension au comprendre les événements et les signes de temps de la fin et kita siko yo et si ba siko on sera na siko et dans la partage na yo parce que la promesse a été faite aussi pour toi na kombo na Yesu Kristo Masia na Nazareth. Au nom puissant de Jésus. Genèse 13:15. Car tous les pays que tu vois, je les donnerai à toi et à ta postérité pour toujours. Le Seigneur. Oyozo mona. Ozomona yango nde okozwa soko ozomona divorce ekoyela yo bien-aimé soko ozomona libala ekoyela yo soko ozomona liwa ekoyela yo soko ozomona bomoi ekoyela yo kaka oyo ozomona yango nde ekoyela yo bien-aimé le Seigneur natonga lelo losambo na ngai bien-aimé omona makambo kitoko omona bomoi liboso na yo omona gloire liboso na yo omona royaume de ciel liboso na yo omona élévation liboso na yo omona délivrance liboso na yo omona guérison liboso na yo omona bolamu na Nzambe liboso na yo parce que Nzambe benga opote
apambola o. Oko bonde le longo nanga sur la base de ces paroles. Nous avons accordé yo. Oyo ozo mona na tonga lelo. Oko bonde la bongo longo nanga. Ozo senga nzambe na bamoy. Beli mona par la foi. Ozo mona ni liboso na homme. Na tonga lelo kaka ozo mona. Ya golo nzaba ko pesa yo. Ozo tala liboso na yo. Bana ko mona mariage. Ozo tala liboso na yo. Bana ko mona guérison. Tala liboso na yo. Mona fiançailles na yo. Tala liboso na yo. Mona mokana na yo. Tala liboso na bele. Tala liboso na yo. Ozo mona. Ezala bongo partage na tonga lelo. Ozo mona ndenge obiki. Ozo mona ndenge yo bali. Ozo mona ndenge yo boti. Ozo mona ndenge ozo guérison. Ozo mona ndenge maladi wala esili bele le Seigneur. Ozo mona guérison na bele. Et quel que soit vos konoana, et ça la 10 ans, et ça la cancer, et ça la diabète, et ça la paralysie, ozo mona ndenge yo tiki babeki. Ozo mona ndenge omati, na kati avion ozo voyager. Ozo mona ndenge ozo mokana na yo. Ozo mona par la foi bébé. Ozo mona ndenge ozo ndakwana. Ozo mona ndenge ozo lokwana. Ozo mona ndenge o réussir. Ozo mona bébé le Seigneur. Ozo mona ndenge ozo kumbaki zemi. Ozo mona ndenge koli. Mona ndenge obimisuka pembe. Toi tu ne mourras pas bébé. Ozo mona ndenge komi mukolo. Ozo mona ndenge ozo ko participer na libala bala na yo babali. Ozo mona ndenge moni ba petit fils na yo, ba petit fille na yo. Ozo mona bien le Seigneur. Ozo mona par la foi na tonga lelo. Zamba fongola miso. Vois-toi grand, vois-toi marié, vois-toi femme d'affaires, vois-toi un homme d'affaires, vois-toi grand, vois-toi milliardaire, vois-toi. Tout ce que tu vois, c'est ce qui va t'arriver ce matin. Nakomone Sokliso, l'onction de perception. Monsieur Fongoba, vois-toi élevé, vois-toi grandir, vois-toi bien-aimé célébrer. Kakanego Zomona, Kakanego Zomona, Kakanego Zomona. Ozomona peut qu'on proclamer, Ozomona peut qu'on déclarer, Ozomona peut qu'on sima par la foi. Mona mobali na yo, mona jour à mariage, mona mokolobi la maternité, mona olati fitir mama, mona okumi bapasa, mona okumi poussette, mona otakokuma voiture kitoko, mona osui séjour, mona otongi ndako, mona omoni bakoko lao, mona obalisi bana, mona oboti, mona gloire ya Nzambe par la foi. Ce que tu vois, ce que tu vois ce matin, mona malade wana esili, mona banguna no bakomi ba marche bien na yo na tonga lelo. Vois-toi grand. Vois-toi guéri, vois-toi béni, vois-toi un homme d'affaires, vois-toi un grand ministre de Dieu, une grande servante, une grande prophétesse, un grand pasteur. On a comme on a par la foi, bien aimé, on a terre la carte église à mon aîné, on a par la foi, bien aimé le Seigneur, on a bon de la parole ma belle, on a par la foi, jour de mariage d'ailleurs, jour de la maternité, vois ça, mais t'as par la foi. Et ça la mélodie tombe là. Au nom puissant de Jésus. Reçois ce que tu vois. Au nom puissant de Jésus. Touche ce que tu vois. Au nom puissant de Jésus. Ce que tu vois entre dans ta maison. Au nom puissant de Jésus. Vois ce bébé maintenant. Que ce bébé entre dans tes entrailles. Au nom puissant de Jésus. Mona baga mariage na yo. Reçois et contre la moussa na yo. Mona mutukana osiko. Kumba mutukana. Au nom puissant de Jésus. Reçois cette maison que tu vois. Reçois ce travail que tu vois. Reçois ce que tu vois. Au nom puissant de Jésus. Merci Saint-Esprit de Dieu. Merci Nkolo. Nkolo to tondio. To pambolio. Pendant onyo social kata okole lonzambe. Aujourd'hui le maître des temps. Père le maître des circonstances. Bolingo zanga suka. Tozo yako pesa yo. To plonger moment onyoso. Na kati ya makila na yo Yesu Christ Messia pe to sanctifier nyoso to na kata tonga lelo benangwe makila na yo wana ekomi na kata mokana Esaïe 38:16 Seigneur, c'est par tes bontés que on jouit de la vie, c'est par elle que je respire encore, tu me rétablis, tu me rends à la vie. Nkolo tiketi de loba oyo et dans la bongo partage ya bana na yo pas son kolo ba jouir nzela ya bonté na yo, ba respirer na nzela ya bonté na yo, o établir bango na nzela ya bonté na yo, o rendre bango vie ben na nzela ya bonté na yo. To plonger manso peut-être gloire
et louange à toi notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ de Nazareth. Ndamba pambola piso basso. Faites bien moi votre simple serviteur, le pasteur Bangui Flora, besoin de la Bobengi Bongo, na 06 33 38 75 90. Téléphone appelé sous 06 33 38 70 90. Tout ça. Ah, bon, on a qu'à tamboka mokozi Paris place lingo mezali. Dans ma pambola pe Papa Crespin, on m'a kati Québec. Pe bana bango basso, pe biso basso balandi ya radio télévision pe liswa tikete kimena nkolo e bondo kata banda kona biso to mona lisusu na koma matina biso lobi soki yeso akoya kozwa biso te. Bye bye.